Mbote, mbote pe balosako na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo biso wana toye lisusu en tout cas na après-midi ya lelo. Bama batata bandeko bana lisanga antimanti lelo ezali ya solo penda mokolo mwa mposo mokolo mwa tuku misato ya sanza ya misato mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na motoba na miniti tuku minei na mitano elingi koloba ete ngonga ya minei na miniti tukumi ine na mitano ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toye lelo po tokoka nano komelisa moto babengi solo penda Tambwe alias Eliezer ya tokomi wapi Congo bololo. Alors bama batata bandeko tokoki kotika te bato moko songolo bama batata bandeko basalaka makelele ya wenze balalisa bandeko na biso pongi. Alors c'est comme si que bango bakomi ba propriétaire ya mboka wana bama batata bandeko po balalisaka bandeko na biso pongi bama batata bandeko. Yango toye lelo to melisa nano moto babengi Tambwe alias Eliezer Congo bololo lelo akomela yango bama batata bandeko. Alors bama batata bandeko bana lisanga antimanti avant que tokoka komelisa to banda komelisa solo penda en tout cas moto babengi Tambwe alias Eliezer Congo bololo tokopesa bino tout simplement information bama batata bandeko na mboka ya Colonne esika wapi en tout cas deux Nigériens ba poignardaki bango ba poignardaki moko na bango donc na ba jeunes arabes. Alors donc moko na bango asilaki kosikombe bama batata bandeko bana lisanga antimanti yangwana esenge bandeko na biso oyo bazali kotambola na mboka ya Colonne bozalaka na mwa bokebi tango bozali kotambola. Alors bozalaka pe na mwa mwa biloko muke na kati na nzoto mpona kose défendre bama batata bandeko pamba te ezali mboka na bapaya yango wana en tout cas bama batata bandeko bana lisanga antimanti donc moko ya Nigeria na mbula tukumi ne na sambo à peu près donc asilaki kosikombe na mbeli oyo donc ba jeunes arabes batakaki bango kuna na mboka ya Colonne wana tozali kopesa bango solo penda ba condoléances na famille na ye mobimba bama batata bandeko. Na mboka na biso bama batata bandeko na République démocratique du Congo na côté ya est bama batata bandeko l'insécurité ezali kokoba ezali toujours grandissante bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Donc ba élément terroriste oyo ezali sponsorisé na Kagame na Museveni baza ko continuer toujours ko tia bandeko na biso na insécurité totale. Et pa wapi donc bama batata bandeko ya ituerie na mikolo meti koleka. Alors bama batata bandeko donc bandeko na biso baza ko vivre toujours na pasi toujours na lolenge ya mabe na kati na mboka na bango moko bama batata bandeko oyo sika wapi en tout cas bama batata bandeko komona solo pena ndeko na biso ya race bantu monsieur Chilombo aza kokenda kuna kosola solo pena na bato oyo pona koloba na bango ke non bango te bato baza kosala insécurité na kati ya mboka na biso tala lolenge oyo na race bantu ekomi solo pena en tout cas na niveau ya koteka bandeko na bango lolenge oyo bama batata bandeko ezali mawa mingi penza bama batata bandeko. Donc voilà l'insécurité eza continuer toujours na kuna na mboka ya este na Kivu bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Na côté na Boyoma bama batata bandeko bana lisanga antimanti toujours kuna na province orientale esika wapi bama batata bandeko insécurité pe ezali kokoba kuna ezali sponsorisé par Museveni ou azali mokonzi na ba Ougandais bama batata bandeko. Donc voilà les éléments terroristes baza ko continuer toujours ko massacrer bandeko na biso kuna bama batata bandeko et les mbororo continue toujours ya ko prendre ba terre ya bandeko na biso bama batata bandeko et que bandeko na biso bazali ko kima bama bien na bango baza ko kima ba poste d'attache na bango bama batata bandeko pona ko tikela yango bapaya oyo baza koya kobebisa solo pena mabele na bango bama batata bandeko. Voilà situation oyo ezali kuna na mboka ya este. Alors bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Alors na Congo central bama batata bandeko bana lisanga antimanti kuna na Congo central donc
ndeko na biso ya Bundu ya Mayala basilaki solo mpenza kosilisa campagne na bango ya mobilisation ya sensibilisation. Alors bango wana donc basilaki kozonga na kati na mboka Kinshasa bama tata bandeko eke bandeko na biso pe kuna batikaki kaka na Congo central bazali solo mpenza en tout cas kosala campagne misusu bama tata bandeko mpona kotelemisa bandeko oyo balalaki pongi mpo bakoka kolamuka bama tata bandeko bana esanga timati mosala malamu bandeko bazali kosala mpona ete BDM et reprendre baactivité na yango bomo mesano bama batata bandeko matondo mingi mpenza. Voilà bama batata bandeko tobi tokozala mokuse na mokolo mwa lelo bama batata bandeko. Alors na Kinshasa bama batata bandeko donc ndeko na biso ya makesa mabuno ya Congo o bakangaka bango na régime ya Hippolyte Kalambe bama batata bandeko baza ko continuer toujours na kati ya ba prison baza toujours na kati ya ba prison baza na libéré te bama batata bandeko ekuta bango babundi pona ete bapaya oyo baye kovandela biso na kati na mboka bakoka kolongwa bazonga na mabele na bango parce que bato na bwato nzambe ya ponctuel apesa bango mabele esengeli bakoka kozonga na mabele na bango mpo bakoka kokenda kotonga mabele na bango. Alors koya epa na biso kokoma ba gangster koya ko emprisonner bandeko na biso tokoki kondima yango te esengeli kobunda bitumba oyo tina suka bamama batata bandeko bana lisanga timati. Voilà un peu en gros bama batata bandeko maye oyo moi information en bref na kwa ko pesa bino yango ekomema biso siko na kati na bit ya sujet na biso ya mokolo maleo to lobiete to komelisa moto to bengi solo penda Tambwe alias Eliezer Congo Bololo. Alors bama batata bandeko pona kobanda na koki toujours komi présenter bon momesano pe ko pesa bino ba yenge ba mbote bien que na bandi na saleli yango na evangelité. Alors, ils allaient toujours à Binom, alors, donc, voilà, tu peux se bino banso, ba yenge pe ba mbote la bino banso. Pona nini lelo tozwi initiative ya komelisa moto to bengi Tambwe alias Eliezer Congo Bololo. Moto ba bengi Tambwe alias Eliezer, aza kotambola na lokuta, aza koluka ko gobe bandeko na biso lokuta na ye wana za na ngo ba tata bandeko mosala na ye wana ya kozala ki kolabo na ba occupant baza kati ya mboka na biso ba tata bandeko bana lisanga timati. Lelo oyo moto ba bengi Tambwe alias Eliezer a commis donc vrai ba tata bandeko donc un acolyte ya koyemba jalelo na ndeko na biso Chilombo alias Félix. Donc voilà bandeko oyo bazali assoiffé na mbongo. Alors bazali susu na mutu lisusu te bangwa batata bandeko baza komona ndeko na bango aza kokota na libulu aza kodinda bango baza ko continuer toujours kosalela ye jalelo bangwa batata bandeko tala bato mabe. Alors yango tozo benga bango ba kuluna député ba Tambwe Eliezer ce sont des kuluna député. Voilà bato bino bokena kozwa bozwi ba kuluna botie bango bolatisi bango ba cravate alors ba représenter bino na kati ya ba parlement wa tata bandeko ezali pasi mingi esengeli sikoyo esengeli tango nyonso oyo moto babengi Tambwe alias Eliezer akoleka kana ba biloko na ye ya tokomi wapi alobi makambo esengeli to ya to bimisaka yango na poisa to salelaka yango ba analyse ba mama tata bandeko banalisanga timati. Tambwe alias Eliezer alobi ke Monsieur Chilombo eza mabete akenda na mboka ya Rwanda tokobanda ko décortiquer moko na moko oyo alobaki akenda na mboka ya Rwanda akenda na mboka ya Uganda parce que ezali koluka donc ba relation ya bon voisinage ba tata. Donc voilà abe ezali malamu bato baza ko critiquer baza na raison moko te ya ko critiquer ba tata bandeko. Tambwe alias Eliezer aza ko défendre moto bengi ndeko na biso Chilombo alias Félix na ndenge akendaki kosagenouiller na mikuwa ya massacre oyo elekaki na kati ya Rwanda bama tata bandeko bana lisanga timati. Alors tokoki kotika bato ya ndenge oyo ba accompagner lokuta ekoma bosolo lokuta ekokoma bosolo ata mokolo moko te aussi longtemps que Congo Bololo ekozala wana bama batata bandeko. Alors bino pona nini bino
bokosala ya bino memorium te ya bamikuwa na bino mpe bango soki bayeba koka kosincline bango batata bandeko. Est-ce que bomoni bato ya ndenge oyo baza mpenza donc na respect ya bandeko na biso bamama batata bandeko? Toyebi malamu bamama batata bandeko, tobungisi plus de 8 millions ya baimboka. Et moto azali responsable ya kobungisa 8 millions ya baimboka na biso ezali Kagame na Museveni. Toyebi mokili mobimba yebi malamu. Souvenez-vous bamama batata bandeko bana lisanga timanti, massacre oyo esalemaki na Kivu, massacre oyo esalemaka na Goma, nana orchestraki yango moto babengi Kagame bamama batata bandeko bana lisanga timanti. Tobungisi 8 millions de morts. Souvenez-vous, il y a des armées extérieures, étrangères, et qu'on se battre dans le territoire congolais. Donc l'armée ougandaise et l'armée rwandaise, dans le territoire congolais, plus de milliers de morts par Koufaki, dans le territoire de la Bisso Bama Watata Bandeko. Nana koyi kobosa na yango, Bama Watata Bandeko. Oui, nana koyi kobosa. Alors, makambo tambo ya za koya koloba pona ko défendre l'action. Il y a M. Tshilombo alias Félix. Et ça kolakisa vraiment que Tambwe c'est un ennemi à peuple congolais. Et sengeli bama batata bandeko to s'occuper na ye. Bama batata bandeko. Oui, nous sommes pour la réconciliation. Mais réconciliation koki ko salema sans justice ité. Et lorsque prima kaliboso ezali justice, alors siko tokoya ko sala réconciliation. Et justice so ke salemi, il faut les accompagner dans la réparation. Alors bato mibale Museveni Kagame, justice salemi na note, pe basali réparation te, na mabe oyo bango basali po na biso. Alors biso tolobi to applaudir ndeko na biso oyo akeko sala ba aventure ya kokenda ko blanchir bango. Nana pesi e mandat kokenda ko blanchir bango ama tata bandeko. Nana pesi Mbuta Tshilombo alias Félix mandat kokenda ko blanchir donc ba terroriste wana ba criminel wana ama tata bandeko. Est-ce que yo Tambwe alias les hommes to pesi e mandat kenda ko blanchir bango? Biso to pesi bino mandat kokenda ko blanchir bango? Aussi longtemps que justice est sans limite, aussi longtemps que réparation est sans limite. Alors Tambwe za koya na biloko na yetu komi wapi na magazine yetu komi wapi pona koya ko accompagner, ko encourager, donc ko défendre biloko ya ndenge wana mama tata bandeko bana lisanga timati. Tokoki kotika yango ata mokolo moko te mama tata bandeko. Donc du fait que yandeko na biso Tshilombo alias Félix kokena ko s'incliner na massacre ya ba Rwandais, ezali génocide rwandais, massacre rwandais, ya ba Rwandais qui n'a rien à voir avec le Congo. Pendant que biso to bungisi 8 millions de morts, bango ba bungisi combien? Et que bango ba to azali responsable, il y a destruction à peuple na biso. Bongo to encourager biloko ya ndenge wana ba mama tata bandeko bana isanga to meka ko réfléchir tous à la batte. C'est une humiliation ba mama tata bandeko. Alors l'humiliation en dengoyo, toko ko linga teke moko na kati na biso ako ko défendre soki ndeko na biso a déconner a bungi nzela a koti na matiti. Alors Tambwe alias Elezer na lokoso na ye ya mbongo, hein, Tambwe alias Elezer na accompagnement na ye toujours ya ba occupant aya kolalisa biso pongi. Alors bandeko na biso ba bete ka maboko balobaka umela yo umela kaka umela kaka. Aumelaka na mabe, aumelaka na kolesa kabino ko gobe bino makambo ya lokuta ba mama tata bandeko bana lisanga timati. Tambwe les arobiki monsieur Félix, monsieur Tshilombo alias Félix abimisi ba prisonnier. Abimisi ba prisonnier, hein, que voilà a réalisé promesse na abimisi ba prisonnier. Mais quel prisonnier mama tata bandeko? Soki monsieur Tshilombo alias Félix abimisi Diomi Ndongala, abimisi Franck Diongo, Bama Batata Bandeko. Hein? Ce sont les deux personnes au basali inoffensives à l'égard, n'est-ce pas, et politique Kaname. Hein?
Pour nani abimisi Edi Kapendite. Oh, il y a un secret, il y a assassinat, il y a Laurent Désiré Kabila. Hein? Pour nani abimisi ete. Eh ben, ma tata bandi. Pour nani ba makesa mabundu dia Congo, oyo ba telemaki pona koloba le Congo congolais, le Rwanda au Rwandais, Hippolyte Kanabe dehors et singala zonge pa na Rwanda. Pour nani abimisi bangote. Le grand maître Fumumanda Nsemi, pour nani ye Chilombo. Asali déclaration teke, il est un homme libre na kati ya territoire ya bakoko na ye. Poni asali déclaration wana te. Yo monsieur Tambwe alias Elezer qui collabore na yo 5e colonne na yo esengeli tobimisango na mpwasa bama batata bandeko. Esengeli tobimisango na mpwasa. Pona nini? Bama batata bandeko bana lisanga antimati soki réellement ndeko na biso Tshilombo alias Félix aza penza na pouvoir na maboko. Donc, enlever interdiction, il y a un bon fonctionnement à Bundu dia Congo. Hein? Non, Tambwe alias Elezer. Tika koko sabandeko. Oza moto na lokuta. Oza moto na lokuta. Ozali barba. Oza moyibi. Hein? Député Kuluna. Tika lokuta. Tika koko sabandeko. Hein? Mboka ya Congo ezali ya tribu moko songolo te. Mboka ya Congo ezali constitué na multitude ya batribu, ya ba nation naturelle. Alors esengeli koyeba kotambola na kati ya mboka wana. Mais c'est Tambwe alias Elezer na magazine eto komi wapi. Et atika la ta mokolo moko te ko dénoncer Kalunda Motov alias Kalev na criminalité na yasa na kati ya mboka wana. Combien des assassinats moto babengi Kalunda alias Motov, Kalunda Motov, hein? Kalunda Motov alias Kalev, je veux dire. Combien de fasali ba assassinats na kati ya mboka wana. Tambwe alias Elezer atikali ko dénoncer anga ta mokolo moko te. Est-ce que boyoki? Alors bakama ba ministre Songolo Pakala, député Songolo Pakala, gouverneur Songolo Pakala, mais Tambwe atikala ko dénoncer te crime oyo moto babingi Kalunda alias Motov asali na kati ya mboka wana. Kalunda alias Kalev, Kalunda Motov alias Kalev, un allié à Qaïda, un allié à Daesh, asali crime na kati ya mboka wana. Monsieur Tambwe alias Elezer, boyoka ya sa loba likambwa ya Kalunda alias Kalev, Kalunda Motov alias Kalev, na magazine yetu komiwa. Monsieur Tambwe alias Elezer, atikala koloba likambo oyetali Hippolyte Kanambe, oyazali mwana tuti Rwanda, qui ne sait pas qu'Hippolyte Kanambe alias Kabila, Kabila, c'est un tuti Rwandais. Là, il y a bien côté. Il est Tambwe, il y a bien côté, mais ça quoi accompagner l'occupation. Atika ko dénoncer en wata mokoro mokote les usurpateurs wana ba ma batata bando. Di. Oza quoi ko gomé bato lokuta, bato bandi malokuta na yo. Parce que oza ko loba oza ko ganga, okanisi bato ba ko croire na lokuta na yo. Oza moto na lokuta, kuluna député. Ba ma batata bando ko bana lisanga atimati. Tambwe alias Elezer, atika ata mokolo moko ko dénoncer moto babengi Robert Wawe. Robert c'était un Rwandais. Il y a une nationalité, il y a bana Congo ndenge nini. Tambwe alias Elezer atika ko dénoncer yango ata mokolo moko te ba ma batata bandeko. Bana lisanga timasi. Est-ce que c'est une personne comme ça nde boko croire na ye? Boko ba umela, a umela na lokuta, a umela na babe e bino bo umela kana ko kosama. Ba ma batata bandeko. Les Congolais bo fungula nanu bongo na bino bama batata bandeko. Hein? Monto azo sala bino ba show bino zo croire na ba show wana. Tambwe alias Elezer aza moto a lokuta, c'est un collabo azali moto oyo aza ko accompagner l'occupation. Mokoloni ni Tambwe alias Elezer a dénoncé l'occupation en mboka na biso par la coalition Tutsi
oyo baye kofandela biso na kati ya mboka mokolo nini boyoki ata mokolo moko. Il a toujours accompagné l'occupation bama batata bandeko. Mais mbongo eza kolia ya occupation okosanza yango mokolo mosusu bama batata okosanza yango. C'est pour ça que je demande à mes frères et sœurs ba vrai compatriote esengeli kotelemela Tambwe alias Eliezer ko accompagner dans lokuta na été azali moto na lokuta bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc voilà, asa kokumisa lelo ndeko na biso Tshilombo alias Félix, tout simplement parce que monsieur Tshilombo alias Félix andimi kofanda na makolo ya Hippolyte Kanambe. Bozoma. Et bon yo surtout bazali contre donc l'occupation Tambwe alias Eliezer, donc ezali ba ennemi na ye. Genre par exemple Yaya Kasavubu, Poyo Kasavubu. C'est une combattante contre l'occupation en Mboka na biso. Aza moto aza ko combattre, n'est-ce pas, et Hippolyte Kanambe. Mais bon, monaki récemment ndenge bakendaka ko sala complot yena lemba futere ya moto boya lobiki. Tarba journaliste ngo bozala ngona kati ya Kongo. Bake osala bikopa pona ko sala émission pour baluka ko vilipande Yaya Kasavubu, Poyo Kasavubu, bama tata bandeko. Parce que pour la bango, moto yo surtout à combattre l'occupation, azali donc ennemi na bango, avant il faut pas utiliser ma magazine na bango to komi wapi, il faut pas utiliser donc pas ba télévision na bango pour la ko vilipande bango, bama tata bandeko bana lisanga timati. Alors il faut zala miso ko mona pour mona, peut dénoncer bama tata bandeko. Nyonso wana parce que baza kolia mbongo ya makila bama batata mais bakoko na biso bakosanza bino boye baboza konyata mabele ya bakoko na biso bama batata bandeko bino bozo nyata mabele ya bakoko na biso. Vous croyez que mbongo wana bozo lia na bokuku bakoko baza komona yango te, milimo ya bakoko na biso za komona yango te. Mais vous allez payer très cher. Beaucoup foutent très cher. Tambwe alias Eliezer alobi. Non, Félix, talanzela songolo. Basalaki yango te. Mais Mbuta Tshilombo alias Félix asali est-ce que Mbuta Tshilombo alias Félix soka azali président est-ce que akomi na ye ministre ya barabara? Hein? A comme le ministre ya barabara pour na kotungaka ba barabara on ezali prérogative na été. Mais c'est Tambwe alias Eliezer, hein, monsieur Tambwe alias Eliezer pour na lingo ko gomé bato lokuta nyonso wana parce que Mbuta Tshilombo alias Félix andimi kozala bote ya Hippolyte Kanambe et pai wapi yo ozalaka toujours adepte architecte na bango pama batata bandeko bana lisanga timati. Tambwe alias Eliezer n'a jamais attaqué donc moins l'épinière. Il n'a jamais attaqué donc la cause yamboka na biso bama batata bandeko. Pona nini alia kana occupation, asala kana occupation, avanda kana occupation bama batata bandeko. Alors c'est pour ça qu'on prétend dans le but que non, awa toyebani. Oui, effectivement, parce que ozali ko cautionner l'occupation. Et bateau surtout va cautionner l'occupation, donc essayez de pas à la protéger. Et c'est pour cette raison allez protéger. Alors Tambwe alias Eliezer a sont parvenu ko lobake non écoutez moto surtout a ko kitana ava a cause à l'inquiétude, ba ko sala ye le côté etc. ba ma batata bandeko bana lisanga timati. Gare à toi na lokuta na yo monsieur Tambwe alias Eliezer. Gare na yo. Toyoki de konabiso yombi auti kopesa bato oyo ba tindiki bango na kati ya mboka baza siko na maboko ya ANER. Hein? Baza na maboko ya ANER, la organisation terroriste ya Kalunda Motor o ya bomba misima ya moto wana mosusu bapesi ba ma batata bande. Hein?
gare na bandeko na biso bakosazarde mpona kokenda wana. Nous avons un seul combat na biso ezali kobengana l'occupation. Hippolyte Kanambe avec ses bandes de voyous esengeli babima bazonga na mboka na bango basali bénéfice na nyonso effort de guerre oyo bayaki mpona kobengana yango Mobutu ekoki esengeli bakoka kozonga. Non, écoutez bamama batata bandeko, il faut beaucoup comprendre lolenge ya moto babengi tambo alia Césaire les aza kotambola aza kotambola na lokuta moto nyonso to akotelema l'occupation tambo alia Césaire azali contre bomonaki fumu mwanda asem abengisi le 7 août poto benga na l'occupation tambo alia Césaire asali couverture médiatique na yango te azali contre akomi koloba opona ni kobomisa bato bato balingi va se débarrasser na occupation ya olobi kobomisa bato tambo alias Césaire bama tata bandeko. Donc mpona ye esengeli occupation ezala wana parce que aza koprofite aza kobénéficie na yango na occupation bama batata bandeko bana esanga timati et magazine na ye tokomi wapi eza kosala succès à cause de l'occupation bama batata bandeko. Malheur kaka bandeko na biso lokola bakiuku soki bakiuku baso bakiuku alias soki nani wana bama tata bandeko aza koaccompagner donc tambo alias Césaire na magazine na ye mawa kaka na ye bama tata bandeko les innocents bama tata bandeko. Et voilà le grand maître Fumada Nsemi en secret na kati ya palais royal tambo alias Césaire aki kosala couverture médiatique qui était pour la dénoncer donc en secrètement il y a palais royal il y a Fumada Nsemi. Tanga yoki kaka récemment awa ke non le grand maître Fumada Nsemi aza ko bima aza ko zonga na résidence batindi e babi kenda ko tala soki ezali ya solo ke azongi wana mama tata bandeko yango mona ki descente na ye akendaki solo pena na palais royal ko fouiller ko firmer na kati mama batata bandeko bana lisanga timati okokufa bobo nyama likolo ya mbongo oza kosakana esiko basakanaka te oza kosakana na esiko basakanaka te bama batata bandeko yango bomonaki descendre na nsima na ye koleka alors Kasongo mwana mosala Hippolyte Kanambe na ba élément terroriste na bango basali descente kuna na kati ya palais royal bama batata bandeko bana lisanga timati. Mais bino ba congolais bakobanda kokosa bino toujours quand bokolamuka quand tozo yebisa bino wana kati na Congo bololo po bolamuka bozolala kaka pongi bolinge siko baza kolalisa bino pongi baza kondormir bino baza kokosa bino akati ya lokuta bajournaliste bakomi lokola bato ya binzambi balolalisa bino pongi koto bajournaliste bazolalisa bino pongi bozondima kolala pongi botelema bolamuka mpona kodefendre ekolo bama tata bandeko. Il est temps ya kodefendre ekolo. Alors esika mosusu te na kati na Congo bololo. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati nalakisi bino moko na moko ndenge oyo moto babengi tambo alias Césaire aza kotambola na lokuta aza koconcionner l'occupation na mboka na biso bama batata bandeko. C'est l'ennemi du peuple. C'est un ennemi du peuple bama batata bandeko. Ba député Corona bango wana bama batata bandeko bana lisanga timati. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati esengeli tosala effort ya kobimisa ndeko na biso ya koyebisa ndeko na biso Tshilombo a démissionné na mboka pamba te bokonzi ya lokuta ezalaka malamu te baoyo bazokoyembela ejale lelo ezali tout simplement parce que bandimi na bango occupation ezala lokolo branchir bato baye ko occuper biso bango pona bango ezali bien ezali plaisir bama tata bandeko po ete l'occupation continue parce que bazo bénéficier na yango mbuta Tshilombo esengela démissionner esengi tosunga ya démissionner pamba te donc tokoka kosilisa tobundisa l'occupation malamu mpo tokoka kosilisa yango bama batata bandeko. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati
yango nga nayebisi bino ke chaque fois bokoyoka magazine ya moto babengi tambo ya lias elezer eleki botindela nga yango na décortiquer yango bamama batata bandeko alors torépondaka ye coup sur coup mpo tobimisaka lokuta na ye na mpwasa mpo bakomi na bango bato ya binzambi ya kokosaka bato mpo bazokobeneficie bazokozwa misolo na lokuta na bango wana bamama batata bandeko. Voilà, bamama batata bandeko bana lisanga timati oyo namemelaki bino na pokwa na lelo bamama batata bandeko alors tokutana bino mbala nsima lokuta ekotika baye lokuta bosolo ekotika baye bosolo yango wana bandeko na biso ya bakongo balobi wovana vyoka soko okosi leka bomonaki ngombe balobi kosa non kosa non tinebo oka kosa oyemba yana alors baopiaki na lokuta bowe soko kosi leka soko leki te bakokuta wana bakokanga yo na lokuta na yo okosaki bama batata bandeko kosa non tinebo baopiaki lia na lokuta bowe voilà epana biso bangombe tolobaka bongo voilà bama batata bandeko bana lisanga timati tokomi na suka ya oyo tolengelaki mpona bino alors tokutana bino mbala nsima. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumo Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo, Ibobo. Maton.